Linika soja. Akifelele, akimfwelele, yoka sos, yoka sos, yoka sos, yoka sos, akifwelele. Papa Rolls. Rapport à l'album Légende, Papa Rolls oza DCI ya Koffi Olomide, ya Quartier Latin aussi également. Mais neti album mpenza Vivacité, hein? Nde toyebeli baalbum ya Koffi Olomide ebimaka neti bozo marteler beaucoup plus na Komarteler neti na ndeni? Promotion ya album ete que bafutilité mosusu, oh Koffi boye, oh moto alobi na Koffi boye, oh moto alobi na Cindy boye, oh moto asali boye. 2008 wana. Mokulukulu, mokulukulu. Tokoma wana. Eh? Abondaka na ye te, oyebi eloko wana? Ouais. Mokulukulu abeta sikoyo. Lance Pierre. Lance Pierre, girigirigiri. Lance Pierre. Ndeka Aigle akweya. Te, vie moto abanda oboma Aigle ntongo déjà. Muke mwana Kini. Nde bamanda chantala tu bapeti na yo. Mais ce sont mes jeunes frères. Bafali nde bamasa na yo par rapport à âge. Te te, aza mpe kaka petit na ngai. Olingo tie masa na point po akoma na lar. Bino na Kongo, so moto akomi na lar, bokomobanga. Tala mikili. Teke bon, sikoyo mentalité olingo outi nango wapi? Oki mentalité azo na Kinshasa o Barumbu, so moto akomi na lar, yaya, yaya. Apesi bala Barumbu tumbo te, bala Barumbu mabele. De code ya Pape na code ya ya Ferre. Ya Nika Boronika. Neti ozokeba ndenge moko. Mpo Yesu afuti ticket mpona bato, tomoni plein wana. Dezoka neti Pape afungoli nzela, omona Pape, bato baobima, boyoka ata moto abukani lokolo te, moto azoki ata ndambo eza te. Mpo nini? Organisation de organisation oyo Pape aotika yango, Ferre aprofiter nango. 3, 2, 1, 0, action. Salut mesdames et messieurs, en tout cas très heureux de vous savoir très nombreux, en train d'attendre les vôtres. Je suis là pour vous servir. Je reçois un confrère aîné de la profession. On va en parler, on va décortiquer l'actualité ensemble avec lui parce que, comme on l'a dit, la charité bien ordonnée commence par soi-même, raison pour laquelle nazo yamba ye pour que tosola lelo makambo tout sauf rien, tokosola, tokodécortiquer ma musique, tokodécortiquer actualité oyo eza dominante. Il s'agit de Papa Rolls Mutiachala Dols. Lelo tokosola nde makambo ebele parce que makambo oloba ezali comme makambo oloba ezali, ezosenga mpe mutu oyo aza na langage facile, ezosenga mpe mutu oyo aza na baraisonnement approfondi pour que to décortiquer yango ensemble. Merci à toi Michel Kombe Aigle oyo aza na réalisation ya émission, oyo azocoacher makambo nyonso tout. En tout cas bozomona baimage ya kitoko, bozomona plateau eza impeccable. Merci à toi Michel Kombe Aigle, Aigle na bango, merci. Sans pour autant monopoliser la parole, mesdames et messieurs fidèles internautes, comme je l'ai dit, je suis bel et bien avec Papa Rolls Muchachala Dols. Bonjour Papa Rolls. Bakali. Aîné dans la profession. Bonjour, bonjour. T'as l'air de sérieux là. Ça me fait bizarre. Hein? J'ai pas l'habitude de te voir comme ça là. Surtout avec un intro en français. Merci. Et là, c'est plus les Bakali oyo ya. Siko nakoka nde te komaîtriser sentiment na nga, nalinga so namoni nasekaka kaka. Oya moto ya sentiment. Na moto ya sentiment. Napesala nga bien basentiment na. Naza expansif. Souriante, eh, yoka bamo. Souriante de caliente. Comida de l'arte. Yango oyo nalingaka mpona bongo. Mais avant lokota ya baquestion na, namoni obeti banimero oyo ekokani na bonnet na t-shirt, et puis namoni oye na tobenga yango na Kinshasa kraka, soki bracelet, soki kraka, enge eloba nini? Banimero oyo eza marque sikoyo ye nango elamba to ndeni? Oyo eza soutien ya Stade de Martyr ya Ferre Gola le 24 juin. Donc numéro de crew na ye yango omoni natandi awa. Donc eza bateni oyo mpo azala artiste designer. Ah ouais. Nazala artiste designer, donc naza designer. Nabulaki na bi bon stade wana tokosoutenir yango ndenge nini. Il faut moi création pour biso je touche un peu à tout quoi. Yango moni na flashaki na mwa boro oyo. Mais bon. C'est pas encore validé par l'artiste, hein, je signale bien. De au numéro de crew ya Ferre Gola to bakangaka ye boye. Numéro de crew na ye 47 06 55. Donc, hashtag yebi eza mpona ko indiquer quelqu'un. Alors les 47 06 55, c'est l'identité de Ferre Gola en prison. Wa yembaki na nzembo nde wana. Voilà, na mingi. Balobaki Saint Thomas yebisa bango bakamwa te. Donc voilà quoi. Saint Thomas nde yo. Ngai Saint Thomas ti yebisa bango basepela, bafiti bamidiembika. Donc omoni ke nazwi rôle na ngai à main. Voilà, numéro de crew, design, osentir ke tala t-shirt ya oversize to na lisolo na Balenciaga. Bazotala yango, Givenchy mpe akotaki bafaire yango. Dior mpe azotala makambo yango, mais mingimingi namoni neti Balenciaga nde tokosigne, mais il faut artiste mpe aya aconfirme. Aimé Scofield, Aimé Makabi ayebi makambo oyo nazoloba, Bestino Bilela ayebi makambo oyo, Orsini Lumene ayebi makambo nazoloba. Bayani Kayenga. Mama Fanta Fofana. Ah, pour la première fois na nga Mama Fanta Fofana. Fanta Fofana. Présidente ya Bagaulois na Bagauloise. Ya Bagauloise nyonso. Na Bagladiator. Na Bagladiator. Mama Fanta Fofana. Mama Fanta Fofana. Berado, prince des Amunda, le prisonnier le plus célèbre. Nokaki aza fort. Le prisonnier le plus célèbre. Berado. Berado, prince des Amunda. Il est déjà certifié yango, mais ya dada nde sikoyo bayobi kaka babi ceinture asuka. Bo Yani Kayenga la mon invisible. Yani Kayenga ye akotya fond, ye tusi tosololaki, akotya fond. Balasconi Mbunza. Bato wana nyonso. Donc ndenge babi hashtag 470655, donc wana numéro de crew ya Ferre Gola, soutien na stade Martyr. Oyebi ke papa na stade. Tozokoma wana, mais sinon félicitations d'abord avant tokota na très bien habillé. Natelema na lakisa, est-ce que simbi? En tout cas, il est trop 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 exceptionnel. Papa. Linsoja. Haki mfwelele, haki mfwelele, yoka sos, yoka sos, yoka sos, yoka sos, haki mfwelele. Papa Rose. Sikoyo okita haki mfwelele, yoka. D'abord fauteuil vert, liboke moko, on est ensemble. Te, namoni obi fauteuil vert, liboke moko. Kasi elingi eloba nini? Tema ya pondu ti oyebi ke na yo na ndenge ke vert na Kongo na biso elingi olakisa mai ya pondu. Mai ya pondu, liboke. Couleur vert, c'est la famille en fait. Moni mandalala nde batiaka na PJC travail epoka Mobutu Zaire, eyaki mandalala mo etya boye, soki elingi olakisa liboke moko. Donc nous, on est ensemble. De nasangisi bato mbote lemba yango. Ya réunification. Mama na bi liboke moko, mais nahésitaki na nkombo ne mpo namona ye baaffichage moko na comprena ye te. Mais on est ensemble, c'est pour ça na bi on est ensemble, ma ya pondu, liboke moko, fauteuil vert, c'est toujours la famille quoi. Merci beaucoup. Voilà, mais kosala nde limbondo te na émission tosala. Te, limbondo ekozala pena te. Voilà, yo yebi pena. Limbondo quoi. Yo yebi pena professionnalisme te. Ekozala pena tokoliango avec appétit. Mais tosola bien, tokota par rapport ya actualité nanu avant tokóma wana. Mosala na biso, département na biso ya chronique musicale. Oumeli na mosala oyo. D'ailleurs na félicitaki yo, na annonçaki yango même na annonce na nga ke oza aîné na profession. Oumeli na mosala oyo, tokómi na 2023. Ndenge osali observation, analyse ya mosala oyo ya biso, nous sommes dans les bons ou eza na mwa bairrégularité ebele, évolution eza te? Mokili esalama na bairrégularité depuis le commencement. Donc toévoluaka nde. Otalaka Nzambe asala mokili, asalaka motu moko na ebandela, oyebaka yango. Nzambe asalaka motu moko, motu moko kaka, Adam. Après ye moso avandi abule, on dirait mwa eloko moko ezozanga, seke manquement ya quelque chose. Ake asali mwasi. Donc après suka nango balembuma. Ah, baboti bayebota Kayen, Abel. Soki nani wana mosusu, Kayen. Kayen. Aboma ndeko na ye. Abel. Bamba ye libanga. Mama na moto ya esprit. Donc esprit te. Kadia Mpemba. Kasi esprit mabe ti. Ah, esprit eza baesprit, moto to aza na esprit ya mabe na ya malamu. Na yo précise. Sikoyo yango na bi ya mabe na ndenge bakadia abamba ye libanga. Donc toujours tozo évoluer, tozo évoluer, tokomi na 2000 23. 23. Yo moyebi côté mokili euti. Donc c'est l'évolution en fait. Moi, pour moi, je trouve que nyonso to ezaka évolution, hein. Nakoloba te ke o soki ndenge nini, non, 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 ça évolue. Ezomarché bien. Non, ezomarché, hein. Talaka lelo ndenge yo toza, yo nanga to na Paris, non? To na Paris. Nga na banda kotala yo na Kisasa. Nga mpe na otala oka na Kisasa à partir ya mikili. Lelo nga na yo toa na Paris, donc c'est-à-dire Bakali premier. Voilà. Mwana roi. Eyebi ko mwana lela yango fort ya nde obenganga Bakali premier. Mais Bakali premier, y a pas de Bakali. Ah, faut etikala. Bakali premier, le Fona adopte yango. Mwana roi. Dende Michel Kombe ala aigle mokolo kombo. Donc aigle ya liboso mpena apumbwa na likolo. Michel Kombe. Michel Kombe. Ok. Pigeon na likolo te, mais aigle. Il y a des pigeons na likolo apumbwe. Oh. Agaze wana bapigeon, bapigeon bapumbwa bakenda te. Par rapport à bato balobelaka que bachroniqueur ya internet, bango nde bayobebisa musique, bango nde baye kointoxiquer bamusicien pour que bapolémique, pour que désavantage ekota na musique na biso, okopartage même avis na bato wana? Te, wana eza lokuta makasi. Bango bato wana balobaka bongo, ezali ke ils étaient surpris. Bango bayebaki te ke omoni monde évolue, poto eza technologie, poto vitesse ya technologie. Parce que avantage nga nazwa, moi je suis sorti de la technologie en fait. Moi j'étais pas les journalistes ya ba bâtiment ya ba, eh, neti oza o Raga TV, o La Voix du Zaïre, o Horizon soki nini. O Mirador. O Mirador, ça c'est des journalistes des bâtiments. Parce que nga nazalaki journaliste oyo nabimi na technologie. Po mutu oyo aya na ngai tobanda makambo bakosala baémission, parce que moi je suis un autodidacte, hein. Nabimi kaka na ndenge autodidacte, ezalaki ke faut qu'on aille dans les réseaux sociaux. Bato tobanda YouTube moko epoka ba Skyblock, donc c'était la technologie, c'était pas les murs. Après nake na Kine, baintéressé nga na makambo ya bapresse. Là je suis allé découvrir les bâtiments. Oh, Télé 7, Raga, tu vois, tout ça c'est des bâtiments, RTGA. Parce que bato ya babâtiment, bango bandokanisa journalisme eza bâtiment, or réseaux sociaux eza lokola bareporter de guerre. Très bien. Donc c'est toi, tu dois faire tout. Yo ndenge oza na oyebi omonte, oyebi okotisa biloko, oyebi kotia caméra, kotelema yo moko, bandi koloba kote to okende toyoka bareporters de terrain. Et le monde d'aujourd'hui avec la technologie oyo epermettre ke telefone na nga ndenge eza bo iPhone 14 eza na caméra moko. O 14. 14. Ya suka wana. Mwana poto ti. Vitesse. Donc eza na bapixel ya mystique, donc il y a une caméra intégrée dedans. Donc partout où je peux être, basali biso batrépied, balumière, babiloko, donc partout où je peux être, je peux faire un reportage. Nakutani na batankale na Gare du Nord, bajaneli, bagénéral Mabele, on fait une émission. On n'a pas besoin d'aller oyo tokotana na studio, tia mwinda, non, ka place toza tobeti. Mwa combativité wana mpe. Donc tozobose comme des reporters de guerre. Donc yango omoni combativité olobi. Alors bato baki na babureau, bafandi na bafauteuil ndenge ovandi boye, ils se sentaient tellement confortable, bacomprendre te, base faire fouetter par la technologie d'aujourd'hui oyo ememi oyo babi o bango babenga journaliste internet. Journaliste azalaka ya internet, internet eloko mosusu. C'est ça. Journalisme eza eloko mosusu. Eloko mosusu. Très bien. De eloko bako kodissocier te eza entre technologie na ki journalisme, parce que ce qu'on fait dans l'internet, c'est la technologie en fait. Si si. Mais na internet osalaka ki journalisme na banorme kaka ya ki journalisme. Mais les moyens de transmission ya message na biso nde eza internet, technologie d'aujourd'hui. Très bien. Oyo bango bakomaîtrise te. Et puis so olandi bamaloba na ebutaka mingi na Kine, bana problème ya réseau, bana problème ya bawifi, bana baproblème ya batelefone, basala batelefone na ngwanzu. Donc parce que iPhone 14, c'est made in America, c'est Apple. Osoma en États-Unis ta okende voyage wana. Apple, c'est américain ça. C'est pas asiatique. C'est pas un Congolais. Non, c'est du américain. Alors Apple, donc c'est, voilà, c'est la technologie haute gamme. Donc maintenant, toi, tu es avec des téléphones, je sais pas quoi, un truc de Chinois et puis piraté en plus. Ndenge na obima te ko bajournaliste ati ya internet, non, t'as un problème. Donc cela comprendre déjà premièrement jalousie moko ezoconvenir. Soki totie jalousie, non, peut-être ekokozala mpe jalousie, mais ekozala jalousie premier ya ignorance. Plus ignorance, c'est pas de la jalousie, c'est l'ignorance, parce que ceux qui ont compris, ils se sont vite retrouvés na kati ya internet. Parce que okosala émission no boye na kati ya bâtiment, etalami te, mais bavues oyo ezwi na internet eleki kutu oyo osalaki na bâtiment. Mais neti bato ya bâtiment mpe bakima bâtiment mwa trop, baya vers biso. Nazoloba, momona moto asala émission na ye, batali yango te, mpo na internet y a pas d'heure. Parce que moi là, je peux regarder là, papa aza na stade te, nazomonanga batitre, mais quand j'aurai mon temps, je vais les regarder. Lycée Mokengedi ayebi, atindinga baimage. Ah, pape boye, Trésor Okoko, les grands concessionnaires anglais na ndenge ya États-Unis, bango baotala, mais ngai na otala ngo le mosusu na 23 heures. C'est ça l'avantage de la technologie d'aujourd'hui, c'est ça l'avantage de l'internet. Moto akosala émission, nasaki yango dimanche, mais ngai atali yango mardi. Mais or na bâtiment, faut bazala rediffusion yango, non, rediffusion. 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 Ils ont pas de technologie d'aujourd'hui ndenge toza na batele oyo ya lelo ya baanalogique. Nakobeta bobu, nazongisi kanga moko avec télécommande, eluka rediffusion. Bango batv bango eza na biloko wana. Merci Papa Ross, on est là juste en train de gérer. En tout cas, je vous signale, mesdames et messieurs, nous sommes Congo Révolution. Vous allez nous suivre aussi sur Congo 10. Merci Zidane Fikoula, Tozana Papa Ross Yeyo, et puis partenaire privé nanga. Top Polémique 243. Merci, bo landa biso kuna, bo tala biso partout, parce que toza chaîne internationale. Merci mes différents partenaires puis sponsors officiels. Salon de coiffure na kati ya Bordeaux, number one, Kingdom 33 Barber na kati ya Bordeaux, les meilleurs coiffeurs, Nelson Madiba, et puis ngolia biloko ya bio. Toujours na kati ya Bordeaux, ngolata bilamba ya qualité, mona toujours ya Dorothée Mafuta na kati ya Bordeaux. Merci à Bruno Lubika Mbongo ya propre, et puis ya Marie-Hélène Linongi, patronne ya MHLMB, ya Marie-Hélène. Basse Gare du Nord Mobimba, Kale ya mboka, ye azalaka mwana Barumbu, mais El Mikili aconfirma blague te, Kale ya mboka champion ata Kale boni boni basango ya Pomba. Voilà. Alors, Papa Rolls. Na profité mpe nabeta BG Ngoma, ciseau d'or. Ye aza wapi? Ye na Saint Christophe. Ah, ye Saint Christophe. Donc Saint Christophe, talaka. Ye mpe a ciseau d'or. Là où ciseau d'or, là où kati soki bato basepeli. Nabi, là où il y a les plus grands horloges du monde. Montre oyo eleki bamontre tuna monene na monde. Ezala siko na salon na ye. Saint Christophe. Batala na siko na montre. Ciseau d'or, BG. BG Ngoma. Ciseau d'or na Saint Christophe. Nga sikoyo nakima nde Bordeaux, nala na Nelson Madiba. Yango napesi yo sikoyo, loko oyo ya Bordeaux aza mosika mingimingi. Nake na Saint Christophe. Ngoma na Saint Christophe, là où il y a les plus grands horloges du monde. Tuna bato tu baoyebisa o. Merci beaucoup, l'album Légende, Papa Rolls étant DCI ya Kofi Olomide. Mais moi, confusion bato baosala moi trop. DCI ya Kofi Olomide ou ya Quartier Latin? Tu parles de Kofi ou de Quartier Latin International? Mais nabi ya Kofi Olomide egali nini? Quartier Latin, c'est dans Kofi, non? Sikongo aza DCI, le directeur de communication internationale ya Kofi Olomide. Quartier Latin, c'est Kofi Olomide. Omitia to ye mtatia yo? Te, wana siko fo oyeba Kofi apesanga nde U Arena. Kofi Promotion nango. Te, akabelanga kutu promotion te, abika U Arena nakabeli yo. Siko nga natali na bi, ah, ti akabelanga U Arena, eloko ya monene bongo. Mama Rifa na London, ye nabengaki U Arena. Marifine. Mama Rifine, mama Rifa. Natali mpena bono basandra Kazadi, Mosandrino, batutu roba ngabi, ah. Mobala mère Gigi Amnas. Alobi ke akabeli ngai U Arena. Siko natali na bi, bon, so na bino akoma porte parole, moni teke kiti yango déjà kisi njora gayara alaka nango na bamerveille Rambo na banyamakur, omoni teke ekoluka su neti bopusa na ngai na vanda, tokobanda discussion. Neti oke na département na bango. Baporte parole baswanaka trop. Po oyo oza journaliste. Mpo nayebi ndenge baporte parole base comportaka. Na tali na bi, bomona oyo porte parole ya Kofi Olomide na mambo ya U Arena, na koya kozwa problème na Mosaka lokola bazwa blana mwana manana oyo kototaki kaka porte parole na ye. Oh non, Sankara de Kunta, omoni babiloko wana. Siko navandai na bi te ngai. Na ndenge ya nord, mpo nga nazalaki déjà la légende de la communication africaine. Wana yebi. Oyebiki nazalaki légende. Légende. Parce que vieux légende. De wala même titre na Kofi. Ye siko côté musique, yo communication. Nazalaki légende de la musique. Yo siko ya communication. Ya communication. Siko natali, mais légende ya musique a reconnaître ke no ngai apesa ngai mpo akabeli ngai U Arena. Abi ah, parce que ndenge nini nakondima boro epo ekoma certifié? Natali na bi te, ngai naoza porte parole te, nga funa communiquer. Peut-être légende de la communication, nga funa communiquer, mais soki na communiquer en tant que qui? Alors fu mwa titre moko boye na nde mpasi bule ya directeur de communication internationale DC ebimaki lalala. Cindy auti certifié yango, ekomi certifié. Honorable Cindy a certifié yo. Directeur. Ah ouais. Kasi eza makambo. Ah, eza makambo orchestre, ouais, processus so balobaka na anglais. Administration mobimba est validé. Donc Cindy sikoyo Leker, madame, faut préciser. Pardon. Madame Cindy Leker ko mikolo so ozobenge, fo tiaka madame. Ah, eza mwa kilo ya madame. Kilo na ndenge nini? Vi alobi. Aza deya na biso bongo. Directeur artistique. Deya. Madame Cindy. Ah ouais, c'est normal. Mais même nakomona mpe un exemple, nakomona mpe Dina Dynastie. Mwasi moko ya kitoko, nakobenge mpe madame Dina Dynastie. Mais c'est ça, c'est ça. Madame Fanta Fofana. En français, quand on dit madame, c'est le signe de respect. Très bien. Respect oyo mpena. Parce que bangisaki nga mabe, obenga neti madame, bato baotuna bakali madame aza ya madame anani. Te, madame Cindy, directeur artistique ya Quartier Latin, acertifié DCI, directeur de communication internationale. Neti monsieur Edi Diora, directeur ya production ya Quartier Latin. Voilà. Baconcept wana. Yo tuni nga ti DCI yango yo mo mitiaki na mitie, mais faut koma certifié ti. Pourquoi pas kaka attaché de presse? Facile, otomesa nango. Eh, attaché de presse wana sikoyo toswana na nani? Oya koswana na bato te. DCI mpo ezalaki makambo ya passeport rouge, espace international. Avantage. Okolanda Kofi partout. Kofi aza ambassadeur ya ambassadeur culture. Culturel. Eh. Parce que lelo bando otambola sikoyo, ye aza na passeport rouge, yo oya na passeport ya bleu. Eyebi kolamusi ngai. Bakokanga yo te. Avantage no mpona passeport Mais rouge. Yango wana DCI, directeur de communication internationale, passeport rouge. Okolanda artiste aza na passeport rouge partout dans le monde. Naza attaché te, naza kaka communicateur international. Sikoyo baCIA babimi bacommunicateur international américain neti Azor Mbombo. Lokola nga bacertifie nga, bapapier na bango mpe ezobima kala te. De yo ndo ozelaka madame Cindy acertifie yo. Eza bureau ntango ekoti, eza Kofi Olomide, Quartier Latin otisanga ya Quartier Latin ka na biso ti nga na mitie. Mais sikoyo ntango nakotisi papier, faut bavalide ti. Mais kuna na directeur artistique ezala nani ya Quartier Latin? Ezala nani? Moni sikoyo place sikoyo eza ke DCI ya Kofi Olomide, Quartier Latin égale Kofi Olomide, nyonso tu na kati yango certifié, certificat ebimi, tout validé. Papa Ross, l'unique à son genre, mesdames et messieurs, on continue toujours entretien na biso. Mais par rapport à l'album Légende, par rapport à la Rolls, aux DCI, il y a Kofi Olomide, il y a le Quartier Latin aussi également. Mais neti album penda vivacité, hein. Nde toyebeli ba album ya Kofi Olomide ebimaka neti bozo se marteler beaucoup plus na yango te. Komarteler neti na ndeni? Promotion ya album est que bafutilité mosusu, oh Kofi boye, oh moto alobi na Kofi boye, oh moto alobi na Cindy boye, oh moto asali boye, mais album ezolobama trop te. Nalobi album ya na 14 titres, batrésor public ya na kati, baolala ba bafemme. Bafemme, bagilikese, bapont rouge, baengwenye. Bambembe. Babiberon, banzembo lokola ba oyo ya prière ya basi oyo nini, soki odesi, soki nini komona ekimi ngai. Eza wana bato baoyoka yango. Et puis so olandi banzembo wana, eza banzembo moko mpe fozala cultive. Siko promotion bino boluka neti ya ndeni ya bato bazosote likolo, baokita na nini? Non, est-ce que album wana so otali yango, yango moko, est-ce eza na besoin baforce yango? Bato mosusu baolobaki non, album ezobeta te, bo biso tointerprétaka maloba bato ndeni. Et puis faut tala moto aloba album ebeta te na voiture ya ndeni. Album wana déjà eza interdit koyoka wana bavoiture epola, eza interdit koyoka wana batelefone ya nzala. Ozodime qualité. Mais eza interdit déjà, de fois mekutu koyoka nango te. Nazebisa bango clair. Osala bar moko boye, bar moko boye ya manzanza na bacasier oyo album ezobeta te. Beta biloko oyo pene yo moni album wana eza baalbum ya kobeta wana, babar na bino bobeta wana. Album wana eza album ngai eza album américain, made in America, ebimela na États-Unis. Album wana, pour la première fois Quartier Latin ebimisi musique ebimi na États-Unis. Ngai nayoka yango na car ya Hussein Kalonji Metiola, américain, mama américaine, papa congolais. Tala voiture ya monene, Chevrolet américain, na bautoroute Amérique ozosentir huit voies. Donc huit voies na boto okende, ozosentir, ozoyoka ndule, mbembe ezobeta. Mposa bokóma te, bokendaka kaka. Donc okoleka sortie ti sortie na yo, me bodouble yango mpo mwa neti namiyokelaka nango kaka. Surtout mbembe. Na mata na Chevrolet ya Azor Mbombo, Chevrolet américain. Nani? Azor Mbombo. Ye azala na États-Unis? Na Amérique, na kati ya Seattle, Siao, Washington State wana. Siko bana Amérique na Chevrolet, siko tokokatisa na pont, tokende na ville na bango, komona nini? Atlanta, Dallas? Atlanta te, kana state wana, mais parti azovanda na kota babourgeois. Po moko boye eza po moko boye eflotaka na mai. Nati banzela bakote bapala baya Bruno Lubika boye. Te, nayebi te so azala kuna, ye azala kuna. Ye bakote wana. Wili Lukanga, na kotuna ye, na kotuna Wili Lukanga. Wili Lukanga leke kundulu. Po esalaka neti etuta mai. Parce que toleka likolo, tokoyoka Pont Rouge, kasi mpasi nakanga nzembo ya Pont Rouge te. Oyo nana komo nini? Koma nini ye? Ngai nabenga yo, obengelaki ngai wanda nyonso, ngango batyolaki ngai. Nkombo mama azalaki obenganga nde. Papa Rose, oyebi ke okomi na batiki ya Koffi Olomide? Nazoyebisa yo, kozala na Mopao ti oyo bato tu bazala na Mopao, batélécharge biloko na ye ti. Bato baseko mabe. Baseka nde ndenge. O Papa Rose, osutukeli kozala na Koffi Olomide boye, yo ozala na bamusiciens tout déjà, bato babi baseko mabe. Yoka, nayebisa, omoni batechnique na bango wana ya ôte toi de là que je m'y mets. Na age na nga bo 56 ans, nauta kokokisa 56 ans mardi. Déjà? 56 ans. 56 ans d'âge. Tala aspect akifuelele nyokabo nyokabo. Sikoyo mwana 56 ans, sikoyo te nazwa mpe na sobolo. Bino ya Koffi. Kiti ya ale sobolo atakale. Ebi ebeti plana ebi namona lokola Suzuki, Suzuki théâtre bourreau. Masa mwa bina biloko ya bourreau, lobi nango abela aya azongela nga oyi pete bourreau, biloko abela makolo. Papa. Biloko, pardon, masa moko abela abina na fête, ye akanisaki aséduire bamomi na soirée wana, kaka ye kaka ah, biso tokotale oh masa, lobi nango ye mwa azoyabi eh, yaya. Tikala concentré, miso bien. Ya wana basenga 6 bo, pardon, tika na bina nanga taki mfwelele. Mesdames et messieurs, en tout cas, l'unique à son genre, avec lui ça se passe comme ça, comprenez mon émotion. Avec Papa Ross na seka bongo tellement na la expansif na yebisa bino ke kozala pembeni na ye, j'aime bien communiquer mes sentiments na seka na ngai parce que Je te jure. Koseka ezo contribuer pe na santé. Merci à vous bato botala biso, Teams Kabengele, l'homme des immeubles, merci. Botala biso partout na monde, ya Willy Pensiene et puis japonais Mwanzaka Songo coiffeur international. Toujours continuer, toujours entretien na biso Papa Rolls Muchachala Dolls. Nazonga na question na yo, tuna ye. Zonga na question. Polisi Mokenge dia olinga na répondre mpo tosolola ye na yango, bato nde baolobake. Mokenge di LM. Ye wana. Oyo mobala 2 mètres. Ingénieur. Machiniste. Technicien finlandais. Finlandais. Ya Finlandonga te. Ye na te ya Finlandonga te, ya ba double nationalité, ye neti finlandais français, ye finlandais. Français, c'est un finlandais. Siko moni eloko olobi, bato ebele baobuleke papa yango na biso na bi 56 ans, donc naomona moke te. Très bien. Naumela na mokili, namona baartiste, baartiste. Siko Koffi Olomide aza artiste moko oyo richesse oyo aza nango deja okoya neti basimbisi yo batrésor ya Congo. Trésor public. Te, trésor public te, batrésor ya sous-sol. Ah ouais, baressources naturelles. Or banini, bayebi so non, bakali premier prince. Yango oyo simba otalaka yo sikoyo, yo te, nakomi nga na prince Bakali premier te. Avadi amisimbisa dia na miwele. Talaka bien, asimbisaka yo arena, nazwa nyonso na baalbum na ozoka na bisokasoka, nazosoka tu. Na badisque d'or, batrophée. Nyonso, donc ozoka na certifié SNEP na ntongo. Oyo ya 2008 2008. Mokolokolo mokolokolo. Tokoma wana. Abondaka na ye te, oyebi eloko wana. Ouais. Mokolokolo mokolo abeta sikoyo. Lance pierre. Lance pierre, girigirigiri. Lance pierre. Ndeka aigle akweya. De viem tabanda oboma aigle ntongo déjà. Aboma aigle, ma aigle ntongo. Ah, oyebi kosongisi nga. Aboma aigle na ntongo. Lance pierre oyo Kofi abeta boye. Aigle ye mpazaka aigle, aregretter te, baboma ye te. Ya ye te. Te, ye te, ye aza aigle. Moni aigle mosusu azalaka mpe Ferre, mwasi na aigle, aigle jaune, sile ya aigle jaune, ye mpe te. Kofi aboma ya. Kofi aboma déjà aigle na ntongo, atina biso parti wana ndenge. Twala na trois aigle, tosola réalité. Toa na trois aigle. Triboloki. O mokili eyebi te, toa na trois. Kofi na aigle. Trois couronne. Te, yo obaki toa na trois aigle. Mokili oyobi aigle ya Michel te, ya Ya Sila. Madame Sila pe te, beaucoup de respect. Mais toala mpe na aigle mosusu te, yo oyebi eza sa polémique bo Fally aza mpe aigle te. Nani? Fally aigle. Ye mpe aza aigle ko, mais ndenge oyo akoti Quartier Latin te, le Kofi aboma ye aigle, ye na akoti te, totie ndenge nini? Nga susu na baaigle oyo babomaki na loi, Fally azalaki na mouvement na akoti te, longola ye na bamakambo mponi bozala susu tobeta makambo mosusu. C'est pas obi aigle, opesa ye précision te, nde olobi boye tocomprendre. Aigle oyo Kofi aboma ezalaki na loi te. Basela na Michel, aigle azalaki. Michel. Te. Nalobi ye mpo ye moto akosala montage, nalingi te ke akoma neti oyo babomi ye te. Oza mayele. Oh. Mais bato oyo babaki yo na zoba. Oza mayele te, oza mayele, omoni kaka aigle koma omonte, abongisa moral na ye. Yango natali nkombo na ye, lokwa mpe nalati numéro de coup, bakobuleke aigle sile ya jaune. Olongoli mpe madame. Madame Affaire Egola, po tokende biso 24 juin, tola biso na stade, atya biso na mabondeli. Nzambe, naboyi na approfondir yango mpo ecréer polémique. Voilà, maintenant zonga na réponse. Zonga na réponse mpo tochute wana. Bato ebele bazolinga neti kaka ngai natika boule ya DC, mpo banda musique ebanda na Congo, pour la première fois directeur de communication internationale azala, c'est monsieur Kofi Olomide. Yango ozomona ezoswa bango, bazomona neti ah, esopi yo. Siko ngai na Kofi Olomide toza na différence ya âge, toza nango ya 11 ans. Ouais, 10 ans to baka 10 ans, mpo nga na 56, ve nakokisi 67 ta. Na 66. Malgré baomingaka vie, bakomiseka mokolo. Neti akola mbangu. Kofi ata 70 ans, problème ya te, mais avie na nga. Très bien. Sikoyo vie na nga wana, yango nayebisaki bango, omoni Kofi Olomide, ata nakokisi 100 ans, ya songa nakokisi 100 ans, vie ozala na 110, akotinda nga kaka. Bango bamina koko mo batindi. Ata différence ya 1 na kaka. Te, yanga na ye eza ke mokala ti na 100 ans, vie petit ti na 100. De yo ndima bengo bya mokala mpenza, oza trop fier nango. Vie petit ti na 100, est-ce que ozo comprendre? Très bien. Kombo na nga ti vie petit, tuna baaigle bayoso. Vie petit. Ti na 100, de lingo loba ti na 100 ans na ozalaka petit ya Kofi Olomide. Donc ata na 100 ans ye, soki nga na 100 ans, ye ozala na 110. Sobi papa Rolls kesombelanga malala nga wana bomona koko mona. Mais nde ozala bozala vie ya JB Mpiana, ba Werrason, ba Adolphe. Ona mokola JB na 6 mois ti ngasi nakokisi ye aozela jointe. Bakokisa 56 ans. Eh, po akokisa 56 ans wana, ngai deya bainge ntango ye azobotama, ngai deya bandoli ya potopota masango. De la Forêt nde vie na yo. Mpo na époque na biso kwake eyalaki te. Bo de la Forêt. De la Forêt, mbuta na munu ko, mbuta na munu. Bo Adolphe. Adolphe, ah non, yaka eleki na munu. Yo alamta Bandundu. Te, nga na kino, kino se Bandundu, ah. Bozobeta bakikongo makasi boye. Ah, muke songa kikongo because muke vandaka na kini ko, muke kini. Nde bamanda chantala tu bapeti na yo. Mais ce sont mes jeunes frères. Bafali nde bamasa na yo par rapport à âge. Te, te, aza mpe kaka peti na ngai, olingo tie masa na point mpo akoma na lar bino na Kongo. So moto akomi na lar, bokomobanga. Tala mikili. Teke bosukosu mentalité olingo outi nango wapi? Oki mentalité azo na Kinshasa o Barumbu. So mtakomi na la yaya. Yaya. Apesi bala Barumbu tout mbote. Bala Barumbu mabele. Pas parole, parole. Alors, Papa Rose, tokota na autre actualité, tout le monde en parle lelo, bato babengi nga partout dans le monde. Tomoni ba Stade des Martyrs ebetami 2022, 2023 to préparer Stade des Martyrs à Ferre Gola le 24 juin. Mais avant cela, tomoni Papa wa Roma aza na kati ya Kinshasa, akei, ezalaki chaleureux. En tout cas, bato bayambi ye kitoko ya kosakana te, mais eloko emeke mpe koattirer curiosité na nga mwa beaucoup plus. À partir ya 10 heures, stade déjà etondaki. Lecture nini okosala par rapport ya arrivée ya pape et puis stade na ye wana nde etondi na 10 heures? Bon, wana Papa wa Roma, et puis eza stade so bando tunda na ba 10 heures. Bon, faut badere d'abord no eza stade ofele, eza bateki ticket te. Wana no ya liboso po stade etonda mingimingi eza ofele. Papa ye kolakisa biso sikoyo ke stade po etonda, edéborde, faut ofele. Yango moni. De stade nde Papa ye olakisa biso découverte wana. Eza moto ya vérité ti. Oh, ye Jésus Christ aye kolakisa biso ke stade po etonda, faut ezala ofele na 10 heures, po etonda na 10 heures. Moto asombi ticket kuna te. Ayebaki de à partir ya Rome ke stade wana esenga ofele. Ofele po etonda. Yango moni bateki ticket te. Moto asombela bato wana tu ticket, Jésus Christ. Yesu Masiya ti akufai na kuruza, asopi makila, donc asombi ticket ya bato wana. Tomoni na 10 heures plein, organisation. Omoni mpe tapis na pelouse kuna, natuni bakolo tapis, papa loué pufa eboya kozwa tapis na bino na boye te. Yango Ferre Gola lokola aza Jésus de Nazareth, numéro de cour, Ferre Gola kobeta le 24, eh. Amisomeli tapis na ye. Te, papa ye kosukolela ya stade, po stade eza kolobama neti bandenge moko boye, bato mosusu baleki kuna basumbi. Po faut faire attention, Congo balingi makambo bakisia. Somona moto akotya farata pangusi te. Mais bato bamona ye banie na stade te quand même. Oh, nazo expliquer yo. Yo bi bato bakota ye basumbi ti. Mais kosumba eza na bandenge ebele ti. Kosumba eza kaka basumbeli stade le mosusu, baye na masolo ya bamort, bamort mpe ezalaka te. Ede kosumbela ti. Batiki sumbela bongo noka te. Ah, mwana mai kokende kuna te, atankale koleka na Gare du Nord te, baya batiki sumbela. Est ce que basumbi, batiki? De mabe eza kuna. Donc batiki. Libabe. Libakala basumbi bafara te. Papa ye na obenit po ndenge eza wana, Ferre faut abeta le 24 juin, Héritier faut azonga le 28 août, Fally le 27 octobre. Wazekwa mpe. Wazekwa mpe annonçaki ya ye, soki mpe ya mofobi, soki mpe ya solo ekoyebana. Fabregas mpe annonçaki. Pape sikoyo, avant bato wana tu baleka, pape nano aye na kobénir nano stade, surtout mingimingi mpona Jésus de Nuance. Ferre moto aprofite nango makasi mpo le 24 juin. Ah, papa ye nécessairement nani mpona Ferre? Te, nécessairement te. Lokola ye coïncide code ya pape na code ya ya Ferre. Ya Nika Boronika. Neti ozokeba ndenge moko. Mpo Yesu afuti ticket mpona bato, tomoni plein wana. Dezoka neti pape afungoli nzela. Nzela omona pape, bato baobima, boyoka ata moto abukani lokolo te, moto azoki te, ata ndambo eza te. Mpo nini? Organisation de organisation oyo papa aotika yango, Ferre aprofite nango. Okoye nango oyo. Mais nga na moto naza. Mais papa yo fongola nzela, yo sokola stade mpo Ferre abeta bien. Obeni te, ebwakami. Bato bakufa te. Oyo otikaki mwa kimbandino moko boye, obar poto neanti o otikaki mwa eloko moko boye, o no ntsombokila na coin ya stade, o te ntsombokila oyo ekufi mpo papa abwaki mai. O stade esala mpiaka. Yango namoni oyo nani oyo, Denis Lessie, ye moto alobaka oyo ye asala stade. Abetango badada ba trois fois. Kasi amoni dada ti oyo papa abeti wana eza sikoyo nini, tobengaka nini? Amoni sikoyo osuka na dada ya Babrésilien. Te wana dada te, wana chimie. Obike papa azalaka Argentin. Pape? Azalaka Argentin. Ah, osongisi nga. Azalaka Argentin. Ah, biloko ya Messi. Na Diego Maradona. Siko Messi na normal aya nani? Messi na ndenge normal, Jésus, soki okende na Bible. Jésus ti siko Jésus de nuance, omoni kodi te. Oyebi kolamusi ngai. Mais nazo explique yo ti baaigle jaune bazalaka wapi? Na bamontagne na Argentine ya Baindien aztèque na Bainca. Seke stade ya Ferre toa na 98% Ya réussite nango. Donc ye kaka moto akoyeba siko nde baodirige Afrique. Yango nabaki Bagaulois et Gauloise, bozala ya kosepela na ye déjà na bacollection. Tosolola, tosala masolo mpo feti ezala au grand complet. Collection yango, bonnet yali, t-shirt ya ofasa, moi mpe esimbi nga no. Oza de quel côté? Na ndeni? Beaucoup plus Ferre, Kofi. Na ndeni? Sala choix, oza wapi? Mais naza mpona baartiste congolais, mais naza nde DCI ya Kofi Olomide. Ferre Gola eza mpona stade oyo ezoya. Ah ok, nakomi. Stade. Héritier mpe azala le 28. Loko na oloba mingi Ferre Gola mpo fo tosala. Oye moto abanda. Après tolekisi Ferre. Très bien. Toye na Héritier mpona match retour, po Héritier bazobeta match de barrage. Oh, match oyebaka yango te, moko atondisa ayemba te, fo azonga ya koyemba, mosusu ayemba danger etonda te. Naboyaki nanga polémique émission na nga, yo moko nosouffle nga baquestion. Nazosouffle te, nazoexplike yo nde. Wata ee na nani abetaki match na ye, elekaki kitoko. Te, ya Wata eyalaki mpenza match oyoka mpenza kende ekomaki match ye na Fally Ipupa ti. Oh. Obongo oyebaka te. Wana point nini? Na point parce que ntango Wata atie libaya, babi oyo azosala concurrence na Fally, babi tota soki okotondisa ete totala bino boyembaki te, banigere banigere siko miziki. Babake Wata ayembi bien mais asali plein te, Fally asali plein mais ayembi te. Ayembaki te. Sikoyo yango match nul. Eteke nalingaka Congo, nalingaka population, nalingaka baleki na nga nyonso na te nabi te. Oyeba système oyo ezalaki so bobimi na balabala, bobunda, oka vie mo Atie baboye. Okopola olingi bitumba, ok, okanaki no bitumba te. Nasalako na barumbu. Outi kolia fufu na ye, vie moko ya jaloux avandi na koyoka te, babenganga vie jaloux. Vie moko ya jaloux avandi na coin, atali kaka yo uti olia soso mpa na bino, libumu ezimbi wana, baosalia loso na pondu. Epesi esika okanda chez bango, balambi te, alabandi o yo na ye na moto akobeta moninga yo ye no bobeta bale na master o te, ngambo na kobeta ye bandi so o soki okobeta kasi nakopopula popula pu oma obundi bitumba mo bokanaki te, yo na obundango te. Tabakobukana, tokoli nango. Esili te, bakozonga donc naobundisa bango soko bitumba wana. De Fally na Wata batie bango. Natiaki bo bapupoli. Bapupoli. Héritier apupoli moto. Wata banzi. 28 ete Fally mpe apupoli le 27, bazonga match de barrage. Baza conscient ke Fally aza conscient ke nasalaki plein mais nabetaki. Mais nayembi te. Mpo natuna ye bamusicien Fally, namoni moko alekaki awa soki na émission moko boye, azolobaloba trop. Nani wana? Musicien moko boye, napesaki kaka devoir na bi yo kata partie na yo na stade, tia TikTok total partie na yo kote ozobina soki aboloke abolo, kata yango, tia, omona eza te. Ah, Papa Ros. Ngai nalobi mingi te, osala bi ya koyemba vocal erememe molai. De partie na ka place ya aboloke aboloke amate. Eyebi kaka loketo. Katango, tia na TikTok. Merci beaucoup, Papa Ros, voilà. Omoni ke eza te, mais Bercy mwana aza na eloko. Ozomona nde misike ekendaki. Yango soki eza ke fo bazonga mpo moto ya moto akorige biloko ezangaki, après voilà, toproclame bango quoi. Merci beaucoup, to évoluer. Fidèles internautes, c'est pour comprendre pena ambiance chaud eza na kati émission oyo. Esengai ka Papa Ros aya alamusa pena liboke oyo mai ya pondu, oyo mai ya pondu oyo boyoki signification na nga mona. Nasepeli nango, nasepeli na de makambo alobi na nga. Bakali premier, ya pas deux, nalanga moko mwana roi Bakali premier prince. Et puis nasepeli na liboke biso na kini alama kokanga mpe liboke mai ya pondu, hein, eza signe ya unité, parce que nasalaki na explicitaki bachaise oyo couleur vert, couleur verte eza couleur moko ya stabilité, eza couleur moko ya harmonie, eza couleur moko ya espoir. Lelo oyo Papa Ros, ntanga ye azalaka te ntango naloba yango, alobi eza couleur ya unité, liboke, c'est-à-dire unité, bomoko. Po liboke ezalaka verte. Ezalaka vert ya mai ya pondu. Nyonso tu basalaka ezalaka vert. Ezalaka vert. Batya makasa ya ya pembe te. Komona mpe na poto, oyokanga makasa ya banane, bafeuille de banane ezalaka vert. Batya mandalala ya mbila mpo basala liboke, ezalaka vert. Donc or c'est l'ensemble, c'est ça qui fait qu'on est ensemble. Namoni video moko. Ezocirculer, en tout cas tout le monde en parle. Bato babengi nga mwa mingi, badani Chandu le Chinois congolais, babengai mpenza Dani Chandu le Chinois congolais, baya Marie-Hélène, patron na MHLMB. Anniversaire ya joueur moko international, un Congolais d'origine, aza professionnel. Video na ye anniversaire. Anniversaire, ouais. Tomonaki ebimaki nani video liboso, tomonaki fierté ya musicien na biso Fally, azalaki wana na bamessi, na basamuel Eto, baneymar. En tout cas c'était bien ya komona musicien na biso ya mboka aza mpe parmi bainvité de marque oyo bazalaki wana. Mais toyomona su deuxième vidéo oyo ya joueur na biso wana Kimpembe, oyo abeta na équipe na biso ya mikili awa, aza Français. Mais namoni Fally aza te na video wana. Eza video truqué ou eza na secret moko eza na kati ya video wana? Nayebi te so otalaki yango. Mamo ebimisi bamenote na yo, okango bamenote pamba. Ezaki anniversaire. Mais olati bakrakoni. Mpona olobi ka anniversaire yango, namoni natio bakraka, boli kodéformer bainformation nabi nakanga yo, obi mikanga nga moko. Mais question nange, elati yo kraka? Oyo neti nakango kaka kraka mpo boli baproblème, mais oyo ezalaki mpona Ferre Gola. Ongo olati ya kraka mpona question nanga. Kango na nga natio bakraka, mais oyo eza mpona na nini oyo bizorbi yango. Natalika na bi te, natika ye, ntango mosusu ayebi te. Ezalaki anniversaire te, en fait ezalaki soirée caritative, biloko ya Caritas. Il lutte pour une association, je sais pas de quoi. Ezalaki anniversaire te. Yoka ntika anniversaire. Na kati ya anniversaire. Te, anniversaire te. Bato et puis eza feti te. Ezali feti te? Non, c'était une soirée. Différence entre fête, soirée boye. Donc Ezali. Ezali to na poto ti soirée ya boye, fête d'anniversaire, fête à l'occasion. Fête de mariage. Mais ezalaki soirée moko ya occasion ya bamakambo ya caritative, Caritas. Donc babengisi bamasa na ye oyo bana balar, baya kotya badon. Moto mosusu akoya boye, azwi kaka bague ne boye, neti nga nde naa na bord na nga boye, nazwi yango pan, nabi: «Bon, je vous donne ça, comme ça vaut des millions, je laisse, c'est pour vous, vendez ça aux enchères et osala bino, et osala bino, c'est bon.» Vous comprenez? Donc soirée caritative, bayaki mpo Nde bato tu bayaki wana. Bayaki kotika. Baya kotika mwa badon na bango. Badon bani baaccompagne ye na nde nalandeli te bula yango ezaki vraiment nini, nayebi te. Michel peut-être ye akosala recherche na Google pour qu'on dise pas n'importe quoi. Très bien. Akobetela biso ya kobeta po ayeba ezalaki soirée nini, pour ne pas aller dire de n'importe quoi. Oza na telefone wana, eza ya nini? So olingi, kanga yango, olongoli yango, parce que ozoluka yango ondire motu moko azotyoka, je sais pas. Te évolue, naza na yo. Donc soirée wana eza caritative mpona ko, je sais pas c'était pour quelle raison et but ne eza nini, mais eza soirée caritative. Donc Caritas, bato bayotika, bato babengisi bamaster na ye, bato tu bani banini. Bon, comme d'hab, yo vi bacongolais mpe bayaka mpe na makambo na bango. Kuna eza mamu te keno bacongolais baya na mamu na bango. Kuna eza makeno soki oye, babengisaki yo. Mwana Bandala ye. Omoni Fally azalaki, bazwe na ndenge azoya na mutuka ni akoti. Donc ocomprendre mpenza azalaki master Sankara de Kunta. Olobi? Ocomprendre mpenza ke eyeli na ekoteli na video, ocomprendre oyo mpenza master Sankara de Kunta. Donc babeta mpenza orchestre moko. Tosola mambo wana te, vraiment tosola ndenge ayelaki koma Sankara. Yoluka Sankara de Kunta yaka master Fally ti alobaka yango butu moi, ntongo, pokwa. Fally mpe ayebi yango. Ekoteli masa Sankara de Kunta na concept nini? Na concept nini? Parce que yo mo omoni oyo ezalaki Caritas. Sikoyo ye alataki manteau ya vunga, alati lokola angelu mwa akiti na mapata. Ezalaki feti te. Kasi eza mpe mama teni ezokonte. Te, teni oyo kotake Neymar kuna balati sobre. Omonaki eloko makolo abetaki te, bacollection 2023. Mokasi ezanga chaussette, yo mo te nalati chaussette. Tande elati chaussette. Ah, ekontaka. Oh, mais oyo eza docteur Martins ya vernis, tomoni chaussette te ya noir. O Martins emona apesaka sika. Te, soki otali na se, omona croix. Ah ouais. Nango plus de 18 paires ya bamartins. Wana babiloko 18. Martins nakozwa yango ba 18, parce que je suis vraiment un amoureux de Doc Martins, un vrai nom, Doc Martins, parce que wana ekanga ngai ntango Modogo ayembaka Le jour J de l'histoire romaine. Oh, Docteur Martin C. Nga nakoma se kolela mokolo ya jugement, onani ayambelanga. Siko Papa Rolls, mambo nyonso tobimisi yango, olingo oloba nini par là? Nga nalingi bato bacomprendre. Donc Fally alataki bien te na soirée wana. Nalingi naloba boye: omoni, biso nde toyaka na Poto awa. Yango omoni, ntango olobi yo, omoni te, yo na ndenge ya Kisasa na ngai nati okraka. Mpo na nini yo na ndenge ya Kisasa okobenga fête d'anniversaire, alors oya kolata bilatela na fête ya bato? Eza fête anniversaire te. Yo okoki kolata kuna lokola moto ake na fête anniversaire. Nani wana? Nazoloba yo te. Te, obonga nakendaki te. Te, mais yo. Kozotakelanga te, nga te nakendaki te, te, nga nakendaki te. Bino tala, yo obetelinga smoking, otyelinga suli papa, ozomona zone ya Kinshasa. Ah, tika osatakela ngai. Te, nataki yo mpe ozokanisi na otake ye, otyelinga veste ya smoking ya soirée ya likolo, otyelinga lipapa. Te, kokelanga te bongo, pardon, te, miso nanga. Na lokolo. Te, miso nanga. Pardon, na bien ça. Merci. J'ai bien kiffé. Merci beaucoup. Na kiffé yango bon. Yango design. Merci beaucoup. Non, mais quand Louis Vuitton. Nazolinga na expliquer oka bacode ya Poto. Quand on met le smoking comme ça là, il faut mettre les pantalons smoking. Après, tu mets des mocassins en vernis ou un nez papillon en haut ou en bavette, tu es sous chaussettes. Comme Michael Jackson en fait. Tu vois un peu le délire. Mais, ndenge olati lokola yo na makambo ya bilamba, na profite na expliquer yo. Soki ezalaki soirée Caritas. Donc, oza lokola neti omikitisi. Bato ya maladie. Eza neti, nakoloba ndeni. L'humilité précède la gloire. Parce que bato to bayokana bayi bato ya gloire, bato ya danger, bamessi, champion du monde sept fois, soki Ballon d'or. Baneymar. Baneymar, donc le Brésilien le mieux payé, et forme ebele, mais bakiti na sobo, bakimpembe. Omona ye naza, amonana ye wana. Naza mpe namona azokota, azoseka na bajoueur. Film ya kimpembe abimi. Mpe bayebi ye. Naza, baza bato na bakimpembe bakenda maternelle moko. Bango batala babob le bricoleur, badessin, badora. Yo sikoyo outi no na ndeka sumbinye. Nani wana? Ndeka sumbinye akoseli bapeti pat pat ti. Na ye na ndeka sumbeli nie. Oh, maintenant oloba ti pat pat, ndeka sumbinye akoseli bapeti. Bana etala Kinshasa, bamaternelle ya Kinshasa. Oye na maternelle ya Kinshasa ya fiko fiko fio. Oyokuta sikolo bamaternelle ya badora. Oyo ya badora, batala babob le bricoleur. Ah ouais. Aobetele film Harry Potter, tous les épisodes. T'as vu quand Harry Potter il a. Yango wana naza, ntango akota, oseka na bamasa na ye. Bacamarade na ye bayebi bamambo yo osola na bango nini. Et puis akoti na maître na ye. Yo sikoyo obeta masolo ya botangi lingala, mama alambi madesu, tungi ameli ngeni. Bakoma bacamarade ya bato naki mokolo te. Te, mais namonaki masa ya Fally alaki wana, Samuel Eto. Ah, c'était bien. Samuel Eto, masa Fally azalaki wana, Fally alaki très à l'aise. Samuel Eto azalaka na ye Afrikando te. Samuel Eto aza moto ya baambiance, asasisa kobeta bale, alingaka Afrique na ye. Omona ata abeta na Cameroun, ozo comprendre? Samuel Eto abeta maternelle awa te, aya koya te. Yango mona mwa kote mboka mpe eyalaka na ye. Aza masa bamise tout déjà na Congo, Master Wera, Master JB. Kofi uta ayembele mama na champ. Oyoyoyoyo, Samuel Eto, ata na ndimo ye Samuel Eto. Nga nabwaki Dani Shandu, Samuel Eto. Nga nabwaki Atakale, Samuel Eto. Nga nabwaki Brino Lubika, Samuel Eto. Nga na Samuel Eto. David Beckham. Nga nabwaki Kisi Njora, Samuel Eto. Tala, azalaka ne camarade ya bato tu. Yango omonaki. Mais nzemba Kofi ali ya mama na champ. Omona nde Samuel Eto alataki. Alataki bien. Obike noko ayoka ye molunge na kati, alongoli manto. Alataki veste wana boye, alongolaki yango neti ezalaki double. Alcool roulé, bora molai enta siko température batiaki kuna mpona bato baveste. Oh, Samuel Eto alataki bongo. Te, nazoloba mwana mai. Nani? Mwana mai na biso ti oyo. Nani? Ah, naza. Naza wapi? Nazomonaki ye kuna, alongolaki manto. Bo nana alataki manto? Kende otala video, mwana moto alongolaki manto, molunge, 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 Nzambela bakanga. Nabai na osa polémique de mission, tolokotisa polémique. Oyo eza polémique. Siko na alataki manto. Mais moto alataki manteau, alongola ye manteau. Nani ozotanga kombo te, tono comprendre te. Bakanga, somba zigida, bakangi boya kotekaka bolingo, basi bakanga ye gambe. De kuna elai température ya veste et non manteau. Température appropriée par rapport ya tenue vestimentaire. Eza babiloko baprépara yango ti yo omona olatisa oyo omemi mesi oyoka molunge, mais non. Yango wana mona bamesi balaki très à l'aise. Très à na l'aise. Kazaka. Bafoto kilikili te, parce que baagent na bango, ils vont pas permettre. Omoni te, pa aigle totie mai, mais mai eza na étiquette te. Mpo na Parce que pib. Placement de produits. Très bien. Mpana kidiba lelo otie boye, ekomi placement de produits. Nasali publicité ya telefone na ngai awa, nafuli bato wana déjà. Moto to ayebi ke Papa Rols afuli bango pour la deuxième fois. Nalobi te moke nafandi, en même temps na profite, nasali pub na numéro de crew mpona bato tokende stade. Masolo ezali, bobongisa balare na bino po voilà, po contacte moi. Voilà, merci mpona Congo Révolution, merci mpona yo ndenge pub eleki. Merci beaucoup. En tout cas, tout le monde chuté tout le monde tendre vers la fin entretien. Il s'agit de Papa Rolls Muchacha Dos, toujours continue entretien. Fidèles internautes, bino bato bo zibiso, en tout cas, la 4-4 émission. Je vous signale que je suis bel et bien avec Papa Rolls Muchacha Dos, aîné de la profession, DCI à Kofi Olomide, légende. Et puis, légende, il y a communication, il y a Europe. Papa Rolls Muchacha Dos, aîné à profession. Ayebi ba faire ndenge lekelaka. Saka Merci. Vunda, Saka Vunda, maître Saka Vunda. Voilà ce comment na yo. Te, Saka Vunda aza motu oyo mpenza ke aconfirmanga légende de la communication. Saka Vunda. Maître Saka Vunda, biberon cassé. Biberon cassé ko wana siko shusha mabele na ndenge asola lipeka poto. Ebi nga na mwana Kini mpena negrani, me naocomprendre baterme mosusu obimisaka, okoli trop na mikili. Mais ozwa yango wapi wana? Motu mo atindelako baterme? Te, nga sikoyo naza, sikoyo nakoloba ndeni naza, je suis quelqu'un qui vient de la rue. Nga mpena produit propre pire de la rue, na mpena mwana balabala. Donc sikoyo ebakisami na nord, esali bapoto ebele. Yango mona epesa sauce à la pulangana, chaud dedans, chaud dehors, chaud partout. Merci. Tochite na yo, tochite no, parce que monde etala biso. Partenaire na ngai ya Marie Hélène, patron na MHLMB, puis salon de coiffure Kingdom Barber na Bordeaux, azotala biso. Nelson Madiba, et puis ya Dorothée Mafuta. Olingo lia bio, olingo olata bilamba ya qualité, ya Dorothée Mafuta, mama ya bastar na kati ya Bordeaux, aotala biso. Papa Rolls, lelo internet actualité ekomi kaka nkombo ya Manike na honorable Cindy Leker na mwana biso Didi Stone. Yo oza DCI ya Kofi Olomide. Par rapport à tout ce qui se passe, yo oza légende ya communication, oza mpe DC ya Kofi. Est ce que oza na lecture oyo osala par rapport à makambo ezolekela? Bon, en tout cas, mpona répondre na makambo, napesi no la Negrita Mondelendele. Eh, grand prêtre mère Mondelendele, la Negrita Mondelendele. Pesi bambote, parce que derrière tout un homme, derrière un grand homme, il y a une grande dame. Il y a une grande dame. Ye azalaka nsima na nga. Moni babiloko ya boye, tovanda mpenza, toconsulte yango, tosololi yango. Donc c'est pour ça omonake na bulemba mole otuninga question, nayebeke ekokozanga te. Très bien. Bato baotuna ngango trop. Mais ce qu'il faut comprendre, eloko moko, moi je suis le DCI de Kofi Olomide côté artistique. Juste une petite précision, c'est pour ça moni certifié par madame Cindy Leker, qui est le directeur artistique ya Kofi Olomide. Jamais je suis passé à la télé pour dire que je suis le DCI de Kofi Olomide familial. Très bien. Tu vois, je ne suis pas le DCI de Kofi Olomide familial. Mais, par contre, en tant que parent, on a déjà 56 ans, je suis un parent, j'ai des enfants, j'ai une famille, je gère tout et tout. Voilà. Nakoki toujours koloba moi quelque chose. Vas-y. Eloko nalinga naloba na bato vraiment ya motuya na makambo ezoleka pa Kofi Olomide. Faut pas oublier, Kofi Olomide, c'est une star, c'est un artiste, mais il a droit aussi à avoir une vie privée. Bato mosusu baboyaki: oh non, vie privée artiste ezalaka te na bibo. Donc le jour, donc Kofi Olomide, s'il va aux toilettes, il vous fait des vidéos, il vous envoie. Si Kofi Olomide va aux toilettes, il vous fait des vidéos, il vous envoie. Vous qui dites que non, les artistes et les stars, ils ont pas de vie publique, vous allez aimer ça, vous allez mettre des cœurs. Cindy Leker, Cindy Leker, Kofi azalaki na WC, venu vraiment selfie quoi. Vie, afara te, bondimango. O te, eza bongo te, eza vite na bien. Alors, respectez les vies privées. Il y a vie privée, vie publique. Parce Très que bien. vous, vous confondez tout. Maintenant, pour Déjà bato mpo nakende na molai. Singa famille ebendanaka mais ekatanaka te. Wana eza code fondamental bakoko batika. Singa famille ebendanaka mais ekatanaka te. Donc elingi koloba nini? Mbeli nyonso oyo emeka kos'interférer na singa famille, soit ebukana, soit esila minu, soit emizokisa moto aye nango. Donc etikala kosimba te. Donc singa famille eza na eloko moko ekatango te en fait. Et puis terme mosusu oyo ya suki non, les linges sales se lavent en famille. Les linges sales se lavent en famille. Tomona ye kutu place oyo baloba terme wana na Paris wana. Wana soki eza ya bamindele. Wana ya mindele. Wana ya mindele. Les linges sales se lavent en famille. Ya bamindele te. Eza mpona mindele. Wana ya bango nde babimisa code wana. Ah, oyo tomonaki aveni nango boye. Voilà, les linges sales se lavent en famille. Wana eza code oyo bakoko bamindele babimisa. Mais biso soko bakoko na biso babimisa singa famille ebendanaka ekatanaka te. Mpo bamindele, famille bango bayokaka "J'ai coupé le cordon, ne m'appelle plus". Wana mindele bango singa famille ebendanaka. Biso siko tokenda mpena nga na yo, singa famille ebendanaka ekokatana, ok. Bango ekatanaka. Oyo na mwana asolisaka père te. Ya mindele ekatanaka. Ekatanaka. "J'ai coupé le cordon" eza na français te. Est-ce biso soka motu moko azoloba nakata motolu e yo soka na lingala moto? Mondelu na katikati, omona lobi wana bosongani. Te, yango na bi est-ce biso soyoka na lingala "J'ai coupé le cordon" ezalaka na lingala? Te, ezalaka te. Bamindele sikoyo mpona bacorriger, mpo mona kaka ke tozonga kaka na kibokoko, mpo civilisation euti na Afrique, bakozonga na les linges sales se lavent en famille. De barejoindre kaka code fondamental ya singa famille ebendanaka ekatanaka te. Bien ke bango bakataka cordon, bakataka cordon te. Ebi intelligence oyo obimisi eza makasi. Ouais, ce sont des codes. Bacode ezalaka bacode fondamentaux, eza lokola bamibeko ya Nzambe ekomama likolo ya libanga. Ata Moïse akweyisaki yango, mais bato batangaki yango kaka. Oyebaka Moïse akita na ngomba, aya na 10 commandements, oyebaka ke abamba yango na mabele epanzana, mais tous les 10 wana bato bayebi yango. Ebunga te. Bosangisika mongo, bacomprendre yango. Premier commandement, tosa Nzambe na yo nini. Deuxième boye, tous les 10 etangama ya bacode fondamentaux. Moto akotambola likolo ya bacode wana. Ozomona sikoyo, sikoyo Koffi Olomide azopasser na zone de turbulence na vie ya moto eyelaka le haut et le bas côté familial aujourd'hui. Mpo nayebaka Koffi Olomide aloba eloko moko boye, regret na ye ezalaka ndenge avivaka na bana ne nyonso te. Alobango déjà kala. Nakanga eloko wana. Mais sikoyo lelo azopasser na zone de turbulence oyo bafitole bazoya sikoyo baprofiter, bato na bato bayoya kokotisa babiloko na bango balingi. Ozo comprendre? Ya déjà oyo bapaye bango mpo basala boulot oyo bato baolinga baprécipiter liwa ya Koffi Olomide, parce que moto lokola Koffi Olomide, plus de 40 ans de succès, en tout cas faut créer cabinet miti. So azali président de la République, quel genre de dictateur neti so? Ozo comprendre? Très bien. Mobutu kutu asala 32 ans, balanda ye na bato ya babote, 32 ans pamba. Siko Koffi aleki 32 ans, siko tia ye siko so azali président. Oyebi ke oyo eza mama na paramètre. Nazo expliquer yo, so azali président, mbe bajournal, bajournaliste bakendaka na pays wana. Plus de 40 ans. Dictateur oyo plus de 40 ans. Mais sikoyo ya ndule nango. Dictateur te. Mpe ozala na boposition te. Plus de 25 albums à succès. Donc trop, donc 25 albums wana baministre siko baministre, donc opposition moko, donc ya kosakana nango te. Yango ozomona guerre oyo baovandela sikoyo Koffi. Mais sikoyo na ndenge bato baokota sikoyo, bato baolinga bakota sikoyo na makambo ya famille, baobosanaka neti Manike eloko akenda koloba mpona mpona honorable Cindy mpona madame, non, honorable madame, l'honorable Cindy Leker. Faut tiaka madame. Ekozonga na madame l'honorable Cindy. Madame l'honorable Cindy Leker. Eloko oyo Manike akenda koloba na madame l'honorable Cindy Leker, omoni te ke madame l'honorable alakisi aza madame l'honorable, 100 000 na aketika na banque oyo alakisi nano déjà. Okosamba nano na ba 100 000 oyo. Alobi te. Alobi na elo mpo babaki baba alobi te. Bomonaka 100 000 wana. Aloba su te. Atia mpenza saka yango ezalaki bamodele oyo. Ezali bamodele ya boye. Madame ingoyi. Ya Jamal Mukuna ya Joli Menga. Makambo. Oyebi kaka oloba te. Nde oloba suti te. Ata koseke obimisa elongi na ye. Madame, madame. Obimisa elongi ya madame. Azwi bapakango sikoyo. Atiango sikoyo liboke. Ondire motu nanga Tigana Zoreta, le lion de Waterloo. Akenda wapi Tigana? Azali le lion de Waterloo. Azwi sikoyo. Azokonte yango neti azobouge yango boye. Nga nde na calculaki kaka na bifo ezalaka 100. Ezali sa oyebi abouge kaka pake moko. Alobi na eloko te, me oyebi Manike, oyebi ase retrouve. Bomona ndenge akitaki, aokende okota sikoyo na banque moko boye. Oyebi ka geste wana. Aza na etambola bien boye. Manike, même place abombani, olabomba ndenge na ndako normal ye na sa mbeto, elakisi déjà Tony Mwamba, Tony Mwamba, l'avocat Koffi Olomide. Excellence Tony Mwamba. Tony Mwamba. Osati madame l'honorable alakisi kaka badollar. Alobi te. Manike ye moko donki. Alongwe na mbeto, akiti na sa mbeto. Akoti na sa mbeto, donc abomba. De wana eza lokola avertissement ya Manike. Ezolakisa déjà: tala, tala mbongo ekokufa. Mpo na yo. Oyo oliaki, eske eya modele oyo? De Manike aliaki la. Bongani bongo, kasi Manike asango mpo nani? Manike nani azofinga honorable wana? Bapesaki la. Bapesaki ye mbongo mpo bakanisaki ke soki abimi bongo, ekosala ke Kofi asala AVC. Calculé. Eza calculé na komi. Calculé. Babi vie wana, soki todokisi ye boye, akosala AVC, comme ça biso toya kozwa to mpo vie akomi triboloking. Tribolo king. Kasi ah, triple omema siko na tribolo. Roi Charles, roi Charles, vie soki akomi tribolo king. Sikoyo bango, sikoyo problème ezalaki wana, sikoyo faut baconjugue verbe dobolo. Ah ouais. Verbe dobolo, sikoyo nayebi te bakoconjugue na tani. Conjugue na tani. Oh, présent eza pas. J'ai dobolo, ah. Sikoyo Kofi azoconjugue yo, sikoyo baconjugue na futur epesa nini? Na futur. Je dobolore. Je dobolore. Sikoyo. Oyebika esimbi. Il dobolerait. Il dobolera. Nous dobolerons. Oh non, tu dobolerais. Il dobolera. Voilà futur, hein? Voilà futur. Voilà futur. Ils doboleront. Na passé. Na passé. Na passé, soki eza nini? Je dobole. Il dobore. Ah, yo wana kabisa kotanga terminaison ya mwana. Terminaison. Te double king te double de mer. Na futur nango. Te na bi na passé. Ah, na passé, na passé. Je dobolerai. Otiakisi yango nani? Wana passé simple to passé composé? Oh. Mponga naolanda batemps. Sikoyo yo olingo tio na passé composé. Te, na passé simple. Passé simple eleka. Ah. Okomposela ngo. Je dobolé eke bien, je dobolo. Tenga moni tio na passé composé. Je dobolo. Mesdames et messieurs. Omoni makambo oyo, siko Maninga alobaki nini? O Babia ayebisa ye basecret na sa kwiti ya bombe. Ntango Babia azalaki, bombe ezalaki? Te, ezalaki te. Bombe ezalaki te. Te. Se wana bombe ya poudre. Wana ekoza systématique. Mpo bombe mpe eutaka kaka na bamatière wana. Bamatière ya système zoloskin. Alobi ke nani ayebisaki ye babiloko ebele? Babia. Yango nga so nabaki zobozi mpa olamuka aya koexpliquer biso verbe dobolo. Poso bozi moto aconjugaki yango, eza nga te. Sikoyo Kofi sikoyo aza mobali osati, batindeli ye AVC lokola kasonda, batindeli ye AVC lokola mbasu via sotango, mental de fer. Badimine mare, badimine madame, pardon, madame honorable Cindy. Te, ata mare mwasi to aza mare. Te, na ndenge mama te. Ah, mare azalaka moko, mare alia mama na Didi Stone wana mare. Obi. Wana mare, so oyoki mare, grand prêtre mare, mare alia, okolongole mpe te. Te, naoloba mare na ndenge basi tubala bamare. Cindy azalaka madame l'honorable Cindy Leker, madame mare aza mare alia, grand prêtre mare, mama na Didi Stone, mwana Kofi Olomide. Kofi Olomide nde papa ya bana wana nyonso, baminu. Baminu. Badidi Stone. Baaristote. James. Baaristote, papa ya bana. Papa na bango Kofi. Kofi Olomide. Yango James. Badidi Stone. Yango moni Kofi Olomide abota sikoyo ye moko na kimwana mwasi, ozomona temba Didi Stone te, Kofi Olomide crachit. Mais minu mpe mobimba Kofi Olomide. Mais sikoyo na tembe. Ah, na tembe, mibota na tembe. Amibota na tembe, donc ezomona mwana moko bodongi oyo tozali Koffi Olomide. Emo neti tutu roba. Teste tutu roba akoka batembe wana. Oh, tutu roba mobimba Koffi. Nalobi oyo omoni mwana na ndenge abimaki na toujours. Ah, nde abimaki na toujours. Nini? Namona ye mobimba Koffi sikoyo na album nini eyebi, namonaki na album nini. Oyo engai ye. Nesi Koffi. Omoni Koffi Olomide ndenge ya baefrakata, baforce de frappe. Koffi Olomide, soki olandi bien, amutu mo amutu ya vivacité. Abukanaka te. Soki ozoswana na Koffi Olomide, pique sikoyo so. Koffi mpe aswanaka. Oh, na biso soki ozoswana na Ah, OK. Donc ye nde olukili ye baproblème. Soki ozoswana mpe na Didi Stone, okomona Koffi akobimilo na kati na ye. Bon message o Didi Stone asali wana livrette. Asaleli nani? Koffi Olomide mwasi ti nasala. Mais aza mayele. Te, nani asa bon tata na aza soba. OK. Oh. Elandaka eno nabusi ngai. Yo timbano te. Nakomi. Koffi Olomide mwasi. OK. Didi Stone, Koffi Olomide mwasi. Nakomi. Yango ozomona bato ebele nde baokota na makambo ya famille ya bato. Neti ya bakisongisongi. Bokokoma te parce que bokocomprendre te na Didi Stone, Koffi Olomide mwasi. Ozokomona sikoyo lokola Koffi Olomide ya mwasi Didi Stone, papa star, ye star. Soki andi obunda bitumba, oyebi seki basalaki Didi Stone bapublication moko ya oyo ya lokuta boye. Kofi abimaki, omoni ebimela Koffi Olomide. Kasi ntango makambo ebimi, omona nde Didi Stone azobimela te, ozomona père nete na kati. Mais bato mosusu baloba oto babantu aopublier message wana bongo te. Message ya nini? Neti ndenge akomaki yo, neti ye na père na ye, neti mikolo nanu te. Te, wana eza nango bapoto ebele. Aza ni mwana poto, mais ayebi père na ye, père na ayebi ye. Wana eza makambo na ayebi ye. Wana eza makambo na biso tosuka na niveau na biso tosuka na périph. Tosuka na périph. Mais naolinga te wana to eza makambo na donc Okota te. Wana ya biloko bato bazangi biloko basija kosala. Bajaloux. Baza mpe na eloko ya koloba te. Bato parmi bato omoni, parmi bato basali coup d'état manqué, parce que Koffi Olomide basali ye coup d'état manqué. Coup d'état manqué ndeni? Baza dictateur, 40 ans de succès eza dictature. Bo basali coup d'état manqué. Kasi bamanqué. Ah, nakomi, bamanqué ye. Eseki baboma ye lokola Kabila le père akufa. Siko mwana nini azwa pouvoir? Didi Stone po bana mosusu. Mwana fala azwa pouvoir eza ya miziki. Ya miziki, moto ayaki na coup d'état ngo embadi. Papa Rose, tokomi na suki émission na biso. Esimbi te. Yango elo na ngai naloba, batutu oyo bolinga bokota na makambo ya Koffi Olomide, je suis désolé. Koffi Olomide ye wana tata na Didi Stone, ye wana mobali ya Lia, ye wana ex ya mare Gode, ye wana abota na Mariam Makoso, ye wana bayembaka na madame l'honorable Cindy Leker na Quartier Latin, ye wana otyomisa biso légende. Ye wana patron ya Kisi Njora. Ye wana patron ya Kisi Njora. Leader américain. Ye wana mutu abimisela biso Fally Ipupa, ozo comprendre? Ye wana mutu asengaki bakoko. Abimisela biso basuzuki. Basuzuki, batutu, banani, bawapi, bawapi, et puis bamboshi lipasa. Yango nyonso asengaki bakoko, bakoko. Basoleil wanga, mpo baza ebele. Bakoko etrouble bino ti. Namoni bapeti mosusu baoleka na batv, bapeti nanga bakosa bino te, ezwa embrouille. Mais nayambaki Merveille Rambo. Pardon, tokomi na suka, tokomi na suka vraiment, Aigle. Tokomi na suka. Baya Jamal Mukuna baotala biso, ya Joli Minga na baGautier Mascotte, ingénieur de banque, baotala biso, ba Jimmy Belau, patron Afrique du Sud, baotala biso. Nabwaka Clam Franchi, Dr Dre. Clam Franchi. Clam Franchi, Dr Dre, associé ya nani, ya Spadiari Tembo, le beau garçon, moninga ya Henri Banga. Bango bazalaka mingimingi na ndenge ya Quartier Latino, bakutanaka na Olivier Bila, Olivier Bila. Olivier. Mais mamba bakoko, Merveille Rambo, nayambaki ye, alobaki neti Fally aza na orchestre te, ana groupe d'accompagnement. Ndenge Mopao asengai bakoko, seke totia mwe Fally. Te, Merveille Rambo ye nazwileka phrase mo ozalaka azoloba mikolo oyo, ozala clair, Merveille Rambo. Osenga na Merveille asa nini? Nazwile phrase ya Zakari. Aza clair ndeni? Zala te, eza phrase mo Zakari atie ndenge nalati numéro de quoi faire. Eza clair. Zakari sikoyo atie na aye na phrase moko boye mikolo azobwaka. Zala clair. Donc osengi na Merveille azala claire. Phrase wana kaka ya Zakari na élection, zala claire, Merveille Rambo, c'est tout. Ozopartage même avis. Te, oyoki nde na bi te na répondre. Te, mpo na yo Fally mpe Fally lakisa biso bakoko. Azala. Apesa Kofi bakoko. Nabi Fally groupe d'accompagnement. Bagroupe tout ya musique babengaka yango groupe d'accompagnement. C'est un groupe d'accompagnement. C'est quoi un orchestre? C'est un groupe d'accompagnement, c'est un groupe de gens. Soki oza star yo moko qui accompagne tel star, Quartier Latin eza groupe d'accompagnement eaccompagnaka Kofi Olomide. Bawenge oyo basalaki Collège des Amis, ça s'appelle groupe des amis. Mais l'orchestre, c'est quoi? Ntango yo bando obeta guitare, ata ndenge nga tobeta boye, yo so bando eza orchestre, parce que toi tu sors des sons, moi je sors des sons, c'est l'ensemble des musiciens, parce que les musiciens, c'est qui? C'est des instrumentistes électriques. Fally n'a pas de musiciens dans son groupe d'accompagnement, il a des musiciens. Qu'est-ce qu'ils font là? L'harmonie des sons là, c'est ce qu'on appelle un orchestre. L'orchestre, c'est quoi? L'orchestration wana, c'est accompagner les sons d'une manière agréable qui donne la musique, non? Alors ba définition mosusu bayaka nango, nous on vit en Europe. Très bien. Des fois c'est des choses oyo tu ne peux pas parler ça na bato lokola babiso bo tokotaka na badébat à la con. Très bien. Fally azalaka na orchestre na ye oyo kombo nango groupe d'accompagnement, ndenge Kofi groupe d'accompagnement na ye kombo nango Quartier Latin. Ya Fally ezalaka groupe d'accompagnement. Des fois apesa Kofi bakoko. Te, eza obligé te. Il est eza obligé te, hein? Il est pas obligé. Kofi atiaki mutu olome. Est-ce que le verbe là qui est employé là, il faut là, c'est comment on appelle ça? C'est verbe impersonnel, verbe nini? Monike conjugaison mpe ezala livre conjugaison ezalaka matete, hein? Wana eza siko obliga, wana siko ekomi obligation. Impersonnel, c'est un verbe qui ezalaka na je faut te, tu faut te, nous faut te, ndenge okoloba je dobolo, tu dobolo, yango ezalaka il faut. Na telle émission ya Kofi asalaki na Matope, il a pas conjugué ce verbe là. Ce n'est pas une obligation, il a obligé personne, mais c'est son souhait en fait. Il souhaite. Très bien. Il souhaite, c'est tout. Il n'y a même pas à sortir des misisa ya mutu. Merci, merci. Merci beaucoup, Papa Rolls Muchachalados DCA Kofi Olomide. Nangi napesa mpe natia sete mutu nyonso tout oyo azosentir mal à l'aise, Kofi vous a pas obligé. Il n'y a pas de holomé, n'allez pas forcer oyo obimisele bakisimbi. D'accord. Tokomi na soki émission na biso Michel Kombe Aigle en tout cas. Kofi bakisimbi ero oyo. Écoutez-moi quelques sete. Ne nous amenez pas les bisimbi et les benkuyu. Parce que c'est pas une obligation. C'est pas une obligation. Merci beaucoup. Oya kozwa matindi na yo, batie na molangi, bake koforce mwana bima botam tu gaya. Tokomi na suka monde etala biso. Ezali plaisir à trop bato batala partout dans le monde. Message moko particulier et puis quelques salutations na yo, parce que monde ezotala yo na minute. Message particulier oyo nakoki koenvoye eza ke tolingana, tozala biso nyonso ensemble, topesana loboko na loboko. Ngai oyo naye epai ya Bakali Premier Prince, alobi mokubwa leka nanu mpo otyanga maboko, fauteuil vert, liboke mai ya pondu. Elingi kolakisa ke on est ensemble. Merci. Boyebi ngai naleka nanga na fauteuil jaune d'habitude, mais naleki na fauteuil vert parce que c'est l'amour qui compte. Tosala défi ya mosala emema biso likolo. Très bien. Mais eno tocréer babiloko moko ezanga motu na makolo. Aimé Scofield, code sur code, Kevin Pumbulu, Prima Bar, petit nanga Tsunami, Tsunami DCPK na Kisenso, napesi yo bambote. Prima Bar, Kevin Pumbulu na Bandal, place nazwaka batutu bayaka wana. Prima Bar. Prima Bar, poulet. Ah, mayo. Poulet mayo. Na Bandal, Kevin Pumbulu. Napesi bambote, napesi bambote na Petroni Kabel, mama présidente, yebisaka Bibi de Mosese. Kabibi de Mosese. Ngai oyo na Bakali. Voilà, Kabibi de Mosese. Prince. Et puis Viki Mbuyima Mapasa. Donc yo nde makambo eza pa na yo. Yo na London oza na bato pena te, hein? Na Londres na mboka ba mama Rifa. Badode Mbenza. Ba Gauthier Mascotte. Ba Joël Kalombo. Ba ya Jamal Mukuna. Beya, ba Jamal ndenge olobi wana. Na bato. Ba ya Marie Hélène Linongi. Bakoko tu Kalvilako. Lycée Mukengedi. Ingénieur. Machiniste. Merci, Papa Roll. Ça n'est fini pour aujourd'hui, mesdames et messieurs. En tout cas, c'était un grand plaisir de recevoir Technicien. Cette légende de la communication qui est Papa Rolls Muchachala Dols. En tout cas, moi, je l'aime bien parce que il m'inspire aussi dans makambo ebele. Nalinga ta na émission na ye boye, en tout cas na se défouler, na sentir que naza très à l'aise. Merci na yo, Jean-Paul Welly de London, de London, de London aux Nakobakisa Trésor Pembele. Bakisa ye. Na Pembele. Ive Bonga. Bango wana kaka. Mpona toujours. Masolo ya numéro d'écrou. Voilà. Maman, Merci. ok. Yabedo Pensiene ya moto ya Willy Pensiene, champion Adol Mokonzi La Rochelle. Japonais Mwanza Kasongo, coiffeur international Japan. Japonais Mwanza Teams Kabengele, l'homme des immeubles. Merci. Vienanga. Naboki mpe Ferre Gola. Jessie de Niance. Jessie. Ngape na pese mbote ebele. Nika Borone. Les Padres. Bilanga Loyembo. Silia. Aigle Jaune. Jaune. Yannick Kayenga, la monnaie invisible. Merci. Et puis joyeux anniversaire na Ya Edo Muzamba, a fait anniversaire ne lelo. Et puis merci Ya na Edo Aigle. Muzamba. Michel Kombe. Kombe. Aigle na bango, impeccable oyo eza awa, impeccabilité. Na sentir. Confortable. Na sentir. Michel Kombe Aigle, en tout cas. Obiki bakali falo yaka poto a. Esengaki kaka na ya. Obiki kotimba. Te, esengaki kaka na ya. Okatimba na 1. Kasi Na bulo na deux. ngati eyebiki biso to. Yango komisa merveille ya mo jaloux. Mesdames et messieurs, on se retrouve avec vous au prochain numéro avec le même plaisir, en tout cas. Bobambote. Voilà, Royal Music est là pour tout le monde. Tu veux passer pour donner un message important. Domaine nos tout aux Bobenga Bakali premier affiché wana. Bobenga Bakali premier, Prince Bakali mwana roi. Royal Music ezana et Oyamba Bino na fauteuil verte oyo. En tout cas, tosola mamnos tout avec plaisir.